les allés intitulés les alliés de la mort. En ce qui concerne les alliés de la mort, Tokota la deuxième allié à la mort, Tozota Nisaka Bilok en ordre et aller par rapport à des Zambazotas de Nemanabiso. Le Tokota la deuxième moment, le péché adopté par ma famille, peut l'héritage des dettes sorcellériques de la famille. Wana le deuxième allié Yakufa Namuki. Deuxième allié Yakufa Namuki sur le péché adopté par la sorcellerie familiale, dans l'héritage des dettes sorcellériques dans le sang familial. Né à Motukutala Lelo, Tukudekanamako, total le péché par motif des liens parentaux, autopêche le péché adopté. Bien aimé, Ezalina Massou, Oyeso Budisa Kapana Nanzame, Nanzela Liboda. Celui que tu es allé, tu aussi celui que tu es allé, nous sommes ramenés en bonne vie. Bien aimé, le péché par motif des liens parentaux, donc le péché adopté. Avant de compter la profondeur de Galates chapitre 4, dans le verset 3 à 5. Galates 4, 3 à 5. Dieu dans le livre de Galates, chapitre 4, verset 3 à 5. Verset 3 à 5. Nous aussi, de la même manière, lorsque nous étions enfants, nous étions sous l'esclavage des rudiments du monde. Mais lorsque le temps a été accompli, Dieu a envoyé son Fils, né d'une femme, né sous la loi, afin qu'il rachète plutôt ceux qui étaient sous la loi, afin que nous réussissions l'adoption. Amen. Amen. Et les gens qui ont papa, maman, la nana, la bourkebi, autre ma bonne chose, tout y a. Kopika ya motezana na maboka asungolo pakalate. Kama tobotami na ndako ya papa na mama to na libota, tokokola na sambo beko ya bokoko ya boketa na bondoki ya libota ya papa na mama. C'est la Bible qui le déclare. Amen. Moi je suis un prophète de Dieu. Nous avons révélé que dans le secret il y a biloko ya koma na Bible. Donc moto nyonso tozobotama na sabo konzi ya mibeko ya bondoki oyo konzaka na makila na libota ya papa na mama aboti biso. Sikoyi bondoki wana ezana mabongisi na makambo oyo ese esalama oyo ese elobama oyo ese evanda oyo ekobanda kokamba biso tozala na bonzambe upa ekobanda kokamba biso mpona tobima na yango fo tokola na molimo toyaka kozwa bososoli ndenge Bible elobi awa totelemela yango porke ekata na lokola singa etika biso tosala vio biso tolingi par rapport à nzambe biso toponi. Mais soki totikali kaka na koyaka eglise toyoki mate ya tozongi tokotikala kobika te sosolomoni bato ebele basambeli bazo lelo tobondi te tozwi mbongo te yo kobonga ndenge nini yo nana nasala mibeko ya bokonzi ya bondoki ya makila ya libota papa na mama ndenge Bible ezoloba. Amen. Nga nazocreye bamateya te nzambe azotalisaka nga na moto apongi biloko na Bible apres nazwi bososoli na boyebo nazwa nasali mateya na ye kote lokola prophète nyonso. Maman ozolandaka. Amen. Qu'est-ce qui se passe? Ça sera bien aimé. Il y a le secret maternel et paternel. Dans le secret maternel et paternel, il y a des lois qu'on ne peut pas ébranler. Si nous ébranlons ces lois, nous allons être dans une malédiction perpétuelle. Tout soit d'acquis ça. Reviens un peu vite. Frapper des choses, tant que comme indépendant, moyen de bonga et ça. Bien-aimés, lisons la parole de Dieu dans le livre de Exode, chapitre 20, verset 12. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. Amen. Amen. Qu'est-ce qu'on soit?
Éphésiens chapitre 6, verset 1 à 3. Dans le livre d'Éphésiens chapitre 6, verset 1 à 3. Verset 1 à 3. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Amen. Amen. Parce que tant que yo potami, soki nano okoli na molimo, ya ko se régénérer na Jésus te. Attendez ko so komi na 75 ans, on est toujours dans sa mobeko. Ya bondo kia bokoko, ya bo papa na bo mama makina. Faut se régénérer na Jésus. Bon va se régénérer na Jésus te bana kati mobeko. Qu'est-ce qui se passe? Il y a des principes innés. Faut tout sa papa na mama. Amen. Bana belé le long. Bato saka papa te bato saka mama te. C'est difficile. Mais le bon Zambé et ça la makambo ko bébé c'est mon avis. Na exemple la lobidi. Tout ça papa na mama. Amen. Et ça est mon peko. Oye konzaka. Mais faisait ba yiko lobani. Soki mwana to si papa na mama et ça est mon peko yo et puis ça kabilaka. Amen. Ya kobumela na mokili. Amen. Pona nini? Parce que mon apoto naka na bokonzi. Jésus. Ya bondoki. Amen. Boketa. Jésus. Ya makila. Amen. Ya libota papa na mama. Amen. Bokonzi wana ezana makambo. Makambo tu ya bokonzi wana. Soki bazali na bankete ya balion. Ya badrago. Amen. Ya bilima. Amen. Yo bozala na bankete. Soki yo zotambola. Na kobanga papa na ba mama Jésus. Banketa na ba komema yo mbana lipambolite. Amen. Sasa batembele bazokufa na kibolenge. Yali bandoki na baloji muteza makati. Bazana protection ya kubota babe. Amen. Bosolo bananite. On lelo papa na mama zalaka respecté. Papa na mama amoni moi liboso. Azo pesa likamboke likambo eza bongo te. Bino misa bo mwana moto bozo mwana ngobo. Likambo e bandaka we komi botelemelié. Vina dile kufi. Attends se régénérer et aussi battre passer par Kamotuna Nzambe et tambolaka na justice et tambolaka na injustice balobi de la loi au témoignage faut moboke ça la pour que ngolo et konzana likola mobeko so moboke za te ngolo ko konzate amen les pele ba respecter que papa te ba respecter que maman te yema ka koma papa yema ka koma mama surtout ka koma ko sala akoma ko teka asa yeba mibali akoma pena mobali akoma ko zombongo ko kata mama mangala ko kata papa mangala ko figa bayaya ko telemela baya ko kata mundengena mama ko kata mundengena papa ko kata mundengena yaya bilobela na monoko oko sala ngo mokile ko sala loko te na mobeko ya mokile e ko rattraper yo na kopota na problème na kopota na problème na lipala na problème na ya santé na problème na misolo na problème na ba fait jamais ba fille ka mama na papa te ba bete ka mama na papa te ba punisa ka mama na papa te mama suka saro mate amen papa suka saro mate Amen. Amen. Sokinga. Na yega kama kambo depuis 87 été. Na ministère ndamba pesi na combattre que solo. Makambo na kutana nango. Amen. Kasi na sina kofi. Na kufeli mwasi una kufeli bale. Ayo. Soki yo ko biko supporter ngo bala job. Amen. Yo ko bakisa mabombo ina mokili. So, la paix ya papa na yo. Soki yo ko biko supporter ngo 20 ans. Yo ko bakisa 20 ans. Amen. Soki bato bazokufa na bolenge. Ezali kindoki moteleki makasi te. Etamboli na liboso ya maboti. Mosezo longolaka bato bombo ina mo. Amen. Bandeko, amen lelo. Oh, bato bakataka. Yalika kwa abuti yo. Amen. Oyo nyonso ana bakalite ya kozala tata na yo. Kebana matoba yo. Amen. Kebana ezaleli oyo kopresente na ye. Amen. Eza deja na mopeko na molimo. Oyo esenda na conseil te. Ese ekomama bongo. Amen. Fuyo ofutani na mwa. Jésus. Combien de fois papa na maman aboti yo?
Yo mwana bana mususu mama bengi. Alebi yaka. Alebi o hana yo ana ngona sama kulunga pe nanango. Jesus. Ndeba na bara hana problème akuboda. Amen. Bon fouiller la majorité va sur la conception. Problème à conception. Bon tala comportement na bango na libo sa baboti. Bon kota bawa. Mingi sur 100. Bozo la nanga. Amen. 40. Impolitesse caractérisée. Et puis ça m'a demandé na bango. Amen. Bazo que de lukanzambe na nona. Zoka papa na maman ou yansa ksani. Jesus. Zamba le bibo change. Amen. Zamba le bibo na dans modernité. Modernité, il y a coupé sa diable. Amen. J'ai dit qu'on sauve mon qualité. Amen. Papa ya quartier. Ata azama be. Jesus. Kofika kaende. Amen. Kokata kaende kanate. Amen. Mama ya quartier. Ata azama be. Kofika kaende. Kokata kaende kanate. Ezana ba principe. Oye tambola kanzela mo kana bonzambe. Amen. Fosa na bo sosoli. Pourquoi quand nzela vie na yote nzela vie ya mutafungola kango na kufungola parce que bota mwana nikola mobeko ya boketa na bokoka bondo ya makila oyo kotaka sikota ko tubosha biko ko kisapula sungolo pa biso mo to bibina mobeko ana to kome kufungola nzela abe yana makama mususu faut ya en pratique mama bakanga ke inemite papa bakanga ke inemite mama soka sali na pe bangana ke na misa yes ukongaleka na misa famille na misa bandiko soki papa ya basika yi kanga na motema azali makila na yo kona ni bozolo ba mente zabenaka soki ke plus loin na Psaume 127 verset 3 bayiko lo bato mwana azali likabonza ba pia kamo amen komai ozali likabonza ba pisinga okomi konyongisa motema na place ko bikamu esala bapesa yo masanga ngana ndela te okomi kosala makama na ndenge na yo nga mama na yo na papa na yo nakomi kotuna nzambe donc bana oyo opesaki ngi ezalaki mpona nga na mona passion ma soeur mon frère ata après 20 ans okofuta nanga soki ozala bososoli abrawa osala mama mabe somba ye pièce ya réal ya 5 000 zwa ata 2500 tia na likolo yaka bondeleke loba mama nasali yo mapeto papa nasala amen senga pardon pesa ata bango so ite pambo ba chrétien asaka loke mwana na ngana bisio so papa na yo okupanga bato bakanza bonzamba aliso ye kizele batongo ngarbo batimi yo batiko no crossisi ko le gros crier online na toto baloke zamba sanité c'est cela moni bato mususu ba destination connu amen bayaka kikotsela mapamboli me bayaka kakoluka nzambe parce que moto so ayi kotsela mapamboli akomona bandoki partout kota vanda na baninga akomona bandoki kota akende kamona bandoki babosa ke mota amona bandoki partout iye moko bazalaka ndoki pour de bon répondre ngana ndoki te kamona bandoki partout Jésus bien aimé papa na mama asalaka ke vie ya moto ekende liboso amen na ministère na yo na bafere na yo 10 000 bakobundisa yo amen bien aimé na famille ezali prémisse ya liboso na vie ya moto amen prémisse ya liboso na vie ya moto ezali famille amen famille bapiaka yango limenya amen famille bamemaka yango na nzela ya malamu amen oyebi mabe na yo leloba baleki amen ke bisika nazalaki amen ngai princesse Jésus loba baleki vérité amen basepanike te kontoboma baleki loba baleki ke pa papa nalaki princesse koleka mwasa papa amen soki na papa akulutu Jésus abana amen atamosi papa akulutu sango famille mobiba mais papa akulutu aza na maloba amen parce mobeko epesi yengo Pierre soki aswani na papa akulutu fakende aloba papa akulutu vérité ya tino ya asili nde na ntango na papa akulutu aza asali bisalasala akolonga ye or lelo tozotambola vie ya hypocrisie na bafamille tozoposanake badroit familial
Et ça dit légitimité la Bible. Amen. Bible est respectée qu'il y a ngo. Ce qui a été dans le combat spirituel. Que boya papa, boya maman. Oya te ya bino na li descendance ya Lucifer. Amen. Un jour soko ke okuté na enfer. Ngambo te na zolo ba yo. Amen. O na tango ya li Bible uti lola. O ba nga batanga ke utana moki. Tu ya ba Bible. Amen. C'est là. Amen. Moi ils ont poussé bateau, ba diviser ma famille. Famille et koko ça la diviser. Amen. Na perte le ki na famille. Ma kila famille ekufa kate. Amen. Amen. Et tellement on t'avait ça dit. Bon même plaide pas na Nzambe. Bon luki Nzambe, Nzambe akosukisa ba. Amen. Biso kotikala ba na éthique depuis 86. Donc il y a un espoir, il y a modernité, il y a concurrence l'église. Qu'on surveille l'église. Amen. Il y a un makambosu sur ce qui est belle. Quand la famille n'a rien à dire beaucoup de Amen. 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 Tout va côté nécessita bongo. Et aussi kaka yona famille na yo. Ce que yo kutana na Nzambete okosuka. Amen. Le kola ralva qui l'église. Amen. N'a pas de côté. Est-ce que ralva na yo? Bwana même vision. Bwana même monisé. Bwana même ndoto. Moto na tango na ye. Moto na ndenge na ye. De changer. Amen. Parce que famille, dès qu'on a beaucoup fait, mon collaborateur a l'habitude. Alors, il y a un moto que le collaborateur a salué beaucoup. Qui m'a dit, na kufi. Amen. Na kena koi na kufi. Na na yebe valeur à famille. Seul nga. Maman kufi na mawa. Maman na bisa zo bila. Nga mwana muke. Soka bengi nga yaka. Nga soka na yeko dala. Na chage ngika kitabu yuko songa kwa fotea ni nene na batela ni nene na bali na fotea ino na zotala na zopeta tole ke mwana nga moko nga mobali le na zotala tele na ndako na ye. Amen. Nzamba ba ndiko tangisa na Bible na ndela mama nanga. Je l'ai fait. Amen. Toutes mes sœurs ma komi basiniko. Amen. Na komi na ba neveu moka na Air France na na pano ngamo na pimo sana. Moka wutu kusala supi. Donc dans 10 ans, on retient ma boko. Amen. Mais bila besoin du pota. Jésus. Potiriza du pota. Amen. Na moi les kamomoke, bandeki na bayaya ba bandeki ba bibisi ba beri. Amen. Mais mon père ici famille. Ndoka balabala kokota, c'est ça bozo bota bala makolo 7. Au petit mwana lino na likola jolo. Jésus. Il y a une famille, papa, tu vas la famille. Ma père en famille. Papa, tu vas sur le canal de ta beauté. Amen. Tu as un frère, Aïe, papa, ma soka, baby, et qu'on sonne dans Nicolas Moutouna, yo, ainsi le Seigneur. Jésus. Oh, puis ma amie, mon bâtiment, Amen. Question là sur combien de years? Famille là yo comme mobile na masina bana. Na ba église okutana bango. Oh okutana bango yula kele. Jésus. Bishop expérimenté ngo. Lelo tozo beta todo. Amen. Kenzabe na bisa azali. Amen. Ngana batata kanti. Na bana ko kinesenga papa ke papa. Na kata ko lingana pona kana. Amen. Na yeba ka sikri. Il y a la bénédiction du Fils au Père. Amen. Ceux qui parlent bien, il y en a ma soeur, ma frère, oh, il va saluer ma maman, ma papa, ma belle. Après ça, les hommes, Florine, il y a un autre talent dans la musique. Florine, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans. 7 ans, papa, ma maman, papa, Florine, a Niki, Florine, a Niki. Florine, c'est la guerre, c'est la mort. Aïe, go bota mwana. Et comme il koufa. Comment les bons va sur la baby sacré. Bon qui le commandisse. Amen. Ce qui papa et maman bazo piment les camps. Arrêtez ça malam. Oko saliam. Amen. Amen. Nasima soka. Prouver
motive papa na mama kozalaki na raison. Amen. Ozongisa ekina motema. Jésus. Kotelemela ye Te. kokanga ye nini te. Amen, amen. Eza principe Amen. ime Amen. ekoki kochanger te. Mais pas nini mwa bozokamaka. Bolingana te biloko po ya famille. Nga mikolo tu na ganga kawa mutelega kikobola kikwaki shingile kudani. Mikika kulamba ayo meta. Mabado tokokrea binsukulu na nini na bakarota. Ogoyoka. Moyen to 6 à 2 ans de partie zate. Basalinga sina bientôt 17h30.